Bandeko kakati na kolo na pesi d'abord moto nyonso mbote na kombo na kolo Yesu Kristo. Nzamba za malamu mingi pona kozwa libaku lisusu ya kopesa ngai makasi pona loba na pare na ye na poko na lelo. Nazale sengo po nzamba lobi na kata makomi na ye. Bao nyonso bazali ya ye bakozala attentif ya koyoka mongongo na ye. Mais o bazali ya ye te bakozala attentif ya koyoka mongongo na ye te po ekomami na makomi ya Nzambe ke mwana ya pate ayebi kolela ya kolo na ye ekoleka boni bao ya Nzambe babunga mongongo ya Nzambe. Yango Nzambe na lola apambola moto nyonso na kobondela liboso na nyonso po Nzambe alobi soki bozali makasi na babondeli te bokoki kosala eloko te. Na kobondela na kombo na kolo Yesu Kristo. Kolo Yesu Kristo Nzambe oyo akosaka bao ya ete. Na pesi yo merci pour lobi na kati na makomi na yo epai na yo likambo ya poasa ezalaka te. C'est-à-dire il n'y a pas de hasard chez toi, Éternel des armées. Yo zali Nzambe oyo permettre ete ngai mombu na tia makona kati no esika pona ko lakisa oyo nyonso yo tia na kati na ngai po ete bao batanga pona tina na bokunzi na yo babikisa malakanda na yo. Yango ngala linko loba lokwa molobi même kokisi loba oyo na kati na mitema na bato na poko na lelo ezali yo kolo Yesu Kristo. Yango na sengi na yo kolo otia kondima na kati na mitema ya bato eke nyonso na koloba eleka na mipepete meza liloba oyo kozwa isika na kati na mitema ya bato na bengali nyonso ya bokeseni oyo koya ko étouffer chaîne oyo pe koya ko étouffer mission oyo Nzambe na Israël yo lobi na tango ya pokwa esengeli ba oyo yo basalo na kati na mulimu pe na kati na busolo yango na commission pour la présence na yo oyo ezanga suka kombo na ezwa lokumu na bondeli pe tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bande okati na kolo Nzamba za malamu mingi alingi yo pe alingi ngai yango soki lelo ozi opportunité ya kolanda ngai komona ngo teke ezali hasard parce pas na Nzambe hasard ezalaka te. Nzamba lobi na kata makomi na ye ata kasa oyo ekauka likona nzete liboso koma la mabele Nzambe na lola mutapesa yango nzela pe azali Nzambe oyebi ata procuration ya ba fourmi na tango ya elanga ndenge babatelaka ke soki mbule bandi bazwa eloko nino bakoki kolia nango soki déplacement bango komi na passe. Yango lelo na lingina loba eloko moko ya mutu ya na poko na lelo ndeko ifo za attentif na poko na lelo poko kanisa teke ndenge na linko loba boye nazo loba pona part na ngai moko me nazo loba po soki otanga mapona bokonzi ya Nzambe soko yoki maloba oyo ezo esika na kati na motema na yo na lingina loba na makambo etali quatre puissances voilà ya bête mondiale oyo si régner na sena moi oyo oyo sali succès pe zuba opportunité ya ko étouffer ba réalité belé ya liloba ya Nzambe na sena moi oyo yango Nzamba za mala mumingi pouvoir ya bête oyo nazali ko loba yango lelo liloba Nzambe soko yoki pouvoir de la bête ya linko loba puissance politique yango na linko loba na part ya Nzambe yango ezala bato misusu baye bakateke ndenga azali wana taza kosambela il faut akebaka na basinyo zali kolakisa ke non ndenga azali wana ayebaka ke koya ya kolo Yesu Kristo ekomi pene pe ayebaka ke ndenga azali wana azotambola liwe eza na esika moko omona mutu mususu azotambola azo reconnaître teke cercueil ne bateka kozala mukolo moko ngai pe na kokota na kati omona mutu mususu azotambola azana siga sigeno ndako na ngande na fandi ezaka ya ngai kotika la ya ngai azobosa na ke akoyi kotika ndako wana un jour lokumu akoyi kotika diplôme akoyi kotika makambo nyonso oyo sepelaka nango okoyi kotika na kati na bomo ina yango ifo yebaka ke makambo nyonso oyo monaka yango malamu na Nzambe monaka yango mabe po Nzambe ndenge atindi biso na mokili atindi biso po to sepela makambo ya mokili te mais to sepela biso bana Nzambe voilà to sepela makambo oyo Nzambe atinda biso to sala po soki okufi okende kofana na elongo yango na linko yebisa yo boye ndeko na biso Daniel asi yebisaka biso makambo nyonso ke alobi na tango ya suka la siège du jour akoya Ancien du jour yango ezali nani ezali le trône oyo ya puissance mondiale oyo na linko lobelo lelo oyo esi ravagé quatre coins du monde tala quatre puissances oyo naza koyeba biso lelo ezali puissance oyo Nzambe a expliqué biso yango na niveau ya quatre rois voilà roi ya liboso oyo azali na forme ya lion c'est la puissance babylonienne voilà oyo ezalaki puissance oyo ezalaki absolue voilà oyo ezalaki na vitesse na règne na ye eregnaki règne ya Babylone voilà ezwaki accès na monde pendant 7 ans ezalaki na tango ya roi Nebuchadnezzar voilà Nebuchadnezzar asalaki nini il était devenu roi mais ye alingaki bato babenga ye azali roi des rois. Or, tango alobaki yango, ya monaki alobaki yango na bomuto, po monaki na tango tandaki ko régner puissance na ye ezali kolo ya bato nyonso, il faut ba benga ye roi des rois. Soki akomisaka troisième roi ilingaki kolobaki azanzambe.
yango moni raison pour laquelle babengaki ye Nebuchadnezzar azali le roi des rois, mais tant au Christ aye ba lobby na kata makomi nzambe ke tokotosa oyo azali le roi des rois. Amen. Yango faut aux attentif na kolanda makambo nzambe na poko alelo profondément. Yango moni moye babenga mbala misato ezalaki te parce que Christ ezalaki prévu que akoya ko visiter peuple na ye, mais loko ya liboso akolakisa différence po bato nyonso bayeba ke ye azali nzambe ya différence. OK. Deuxième point. Boye makambo Nebuchadnezzar salaki asali makambo ebele ndenge ozala na histoire okoyo bosana te parce que histoire ezali une partie ya évangile. Donc na deuxième puissance ya bête mondiale. Ezali puissance oyo babengi yango puissance ya Médo Perse, voilà. Une puissance de crielle mondiale. Puissance oyo eyaki na niveau rien que pour la koboma bato. Bango bato babimisi eloko babengaki yango na mokili. Ya soki muto asali fraction kata ye maboko, voilà. Soki muto asali fraction ndenge bakosambisa yo bakoki kolongola yo poso. Soki muto asali fraction bakoki kozwa fimbo bakobeta yo na ba degré oke elembisa yo partout na kati na nzoto na yo. Soki muto asali fraction ba créfession des yeux, voilà, bango bato babimisa. Soki muto fraction za makasi bakangi yango basaki na baroi be na Israël soko tanga makomi nzambe bakangi ye na miso ya peuple pour la désobéissance batoboli ye miso bazui bakene ti na mboka na bango, voilà. Bato babimisa likambo ya fimbo ya matraque na mokili. Ezalaki na tango ya nani? Ezalaki na tango ya roi Cyrus. Yende atikalaka yende muto azwaki opportunité, voilà, ya kotika bana Israël pour bakende ko reconstruire temple bien que asalaki makambo ya minene ndenge wana, mais na kati na ye a reconnaître nzambe na eloko wana ezali deuxième. Donc la troisième puissance lelo. Puissance ya Macédoine. Où ezali actuellement lelo Grèce. Ezalaki na puissance ya vitesse, voilà, puissance vitesse où ezana forme ya léopard. Oyo ayaki na vitesse oyo ayaki ko conquérir monde mobimba na tango ya wa babengaki ye Alexandre le Grand. Yango moni le na mokili. Alexandre le Grand azoki opportunité ya ko diriger mokili pendant 9 ans. Na 9 ans ya reine na yowana azalaki guerrier pe abimisi makambo oyo lelo na mokili tiki souvenir bato ebele basali ya nzambe misusu baza kokosa ke baza ba chrétiens, ce sont des religieux ou bazali ko se soumettre na ba jeux oyo ya bimisa, voilà, abimisi ba jeux lokwa ba jeux olympiques oyo ezali kombo ya mama na ye euti na olympe totangi na histoire mutinyo so ayebi yango peut-être ko bosa na yango ba jeux wana ezali ba cérémonie oyo epai na ba grec epai na bango ezalaka ba manifestation sous forme ya prière liboso ba sepela basala makambo soit ya libala bani tout ça baza kosepela na ba jeux yango moni lelo biso baba na nzambe tokoki ekolanda makambo te po ezali distraction oyo epona kolongola bato na kati na vérité po bato bazonga na ngambo ya vérité bazonga na ngambo ezangi vérité yango moni epai na ba grec, voilà, epai na bango jeux okola olympique ezali loko ezali officiel baza ko reconnaître yango que avant tout, voilà, avant tout basala makambo nyonso il faut basepela d'abord bakosepela yango à partir ya ba Jeux olympiques. Yango moni de kati na kolo naza ko continuer et toujours na kati na likambo etali troisième puissance du monde, voilà. Yango moni na chaque discipline avant bakende kosala yango bazali bato oyo babandaki ko respecter ba norme ya ba promoteur ya ba discipline wana ba okena tombe na ye ko péter serment, voilà. Soki ezali makambo etali football bakoyebisa moto akreaka football babitala surtout okena kombo na yo moto bimisali kambo oyo bake ko respecter ti bakosuka na nzambe ya honneur o aleki ba nzambe nyonso ya ba jeux ezalaki jeux ici, voilà. Yango moni Olympia vient de mot olympique vient du mot Olympia, voilà. Yango moni kombo wana ezali kombo privé ya mama ya Alexandre le Grand. Yango moni ba lieu ya prière et papa ina bango ezali important penza te. Pourquoi? Parce que bandai ko s'intéresser mingi na makambo etali kosakana po ezokotisela bango mbongo ezosepelisa bango. Yango moni bato nyonso na mboka wana bamipesaki na kati na likambo wana pe ti lelo eza répandi partout na monde entier. Moto nyonso oyo aza na molimo mosantu akozala na distraction te na makambo etali Jeux olympiques ou soit sport, parce que sport oyo nzambe autorisé biso tosala yango. Na pesa exemple typique apôtre Paul alobaki na Timothée alobi na ye mwana
kolembaka te kosala pe ba exercice corporel wana eza sport oyo eza autorisé na Nzambe. Mais lelo nakoyebi biso na kombo na Nkolo Yesu Kristo ke soki ndenge oza wana omipesi na sport soki opesi ba sacrifice te okoki ko réussir te. Yango mutu nyonso omoni abangaka Nzambe te nde azali kokota na kati ya makambo wana. Mais soki oza mutu oza molimo mosantu okota kuna te po ezali monde ezali au-delà na vérité. Nakopesa ba exemple nga nazo témoigner parce que moi je travaille à l'OGFREM. Tozalaki na équipe na biso petit lelo ezali tozalaki na ancien joueur moko komona Emma Malé akuta kufa matai komona na ndenge mabete po tofandaki na ye ayaki mukolo moko na bureau na biso ayaki po akoma joueur ya ba équipe ya ba loisir na biso wana. Mais mukolo moko match esili biso tokei na sima po ezalaka après kolia na période ya DG Milingoi naza ko témoigner bandai ko sala loisir po emo bazaki joueur akopesa mwa eloko akolia mwa komela tofandi ngala mamale na ba petit ebele tango tofandi et ko arriver ba petit na babi ngala ko réussir kaka na sport parce Nzambe mutapesa nga do sport mamale alobi soki tofandi na bino boye botanga komwa Nzambe te na makambo ya sport parce que ebi réalité ya sport te ayebisi bango alobi oyebi match moko coupe uti obeta na Angleterre au roi Reine azalaki na kati ya stade mbule beta keso oyebi tina mbula wana oyebi yango te kotanga komwa Nzambe na sport tengala tuni ba petit wana po ndeko pe mikoleleke ebele bango bazaki ba jeune bayebi mamale bien tengala bi est-ce que mutu bosane débat na makambo ya foot est-ce que boyebi o TV ayeka ka beta boye azoloba bilobalo bangabi non so mutu azoloba il faut botuna ile pourquoi azakoloba tango mamale atayi molokai na mokongo misi siko photo Samuel Eto'o atikaka poto ayepo alukaye tango asaki succès na Burkina Faso ayepo alukaye bakoti ba photo banini tout ça bazolia bazomela tango siko batali photo ngabe mwani mutu botiaki te boyebi te boza bana mike faut botuna ke pourquoi zo bana biso boye. C'est pour vous dire que sport ezali loko yo mwana Nzambe ko komipesa nango to ko komipesa nango eza ba exercice corporel wana eza pona nzoto na yo moko ezala malamu yango moni royaume wana ezali royaume oyo yaki na vitesse ya kosasakana te na vitesse wana azalaki ye moko te azalaki na 4 généraux na ye oyo bazalaki brave ya liboso ezalaki Cassandre ya mibale ezalaki Licinias voilà ya misato ezalaki Seleucus ya minei ezalaki Ptolémée bango nde bakompanyaki ye na makambo nyonso bandaki ekosala wana ezali puissance ya Alexandre le Grand voilà oyo asalaki nyonso pona lelo ko distraire mokili bato balongwa na ngambo ya Nzambe bakoma na ngambo na ye yango tokomi na 4e puissance oyo na kosusukisa na sujet na biso ya pokwa na lelo puissance ya oyo ezalaki extraordinaire oyo ezali ko continuer kino lelo puissance ya ordinaire oyo ezalaki ya dents de fer ezali puissance romaine de l'Occident de totanga na classe boyebi bien ba massacre oyo ba romain basali na kati ya mokili oui à ce qui concerne vitesse oyo bayaki nango pour na koluka ba conquérir monde entier pour bazwa accès ya kosala oyo nyonso bango balingi na makambo minene basali bandeko kati na kolo yango na koyebisa bino vitesse wana ezalaki vitesse mo makasi ya liboso bango bato baye na massacre ya bato na kati na mokili ce sont des romains bango bato baye na makambo ya kozwa bato na mboka na bango ba prisonnier ba memi bango bakena bango pona ba koboma bango bokoyoka ngo lelo yango moni soki ozotata mwana mokili okuti pesi bazo sambela bakombo bakomi yose bakombo ya kondima te soki omoni pesi bazo sambela balobi ono toke na théâtre moko songolo non parce que théâtre ezaki kombo epesamaki na empereur romain o babengaki ye na kombo ya Jules César ezali place na ye o atiaki les animaux féroces ba léopard ba ours soka kuna sika zali asepele le lobo masa na mona bango asalaki style film théâtre voilà na ko expliquer bino yango profondément asalaki place wana ezali pona sacrifice ya bato ya fandi baye na yo babwaki yo na stade bango bafani misika ours azui ya so bango babeti maboko lion ndenge moko ye muto aye na makambo esali ya kobotola ba ville na nko Jules César ye muto aye na makambo ya changement ya batana mokili ye muto aye na ba changement ya ba loi na mokili ye muto aye na ba sorte nyonso
ya ba festivité voilà ye mutu aye na mako changer mokili po batala ngambo ya nzambe te batala makambo etali ba fête na mokili yango moni na leo na mokili baye ko changer makambo nyonso ezalaki na tango ya empereur romain abengaki ye Jules César ye mutu aye ko changer aye ko tia makambo lokola ba fête ya avril fête de poisson ye mutu aye ko tia yango na mokili ye mutu aye ko tia ba nomination ya ba chef religieux na mokili c'est toujours Jules César ye mutu aye ko tia ti baye ko nommer mutu babengaki ye baye ko nommer na titre moko honorifique lelo baye ko nommer pape ye mutu aye na makambo ya ba nomination ya ba chef religieux na mokili nde ye baye ko nommer ye pape qui signifie remplaçant des fils de Dieu sur la terre wana Daniel aloba pouvoir ya nzambe ekoki kozwa successeur na mokili parce que nzambe azali moko ye mutu aza mokonzi na nyonso mais ye aye ko représenter nzambe na kati na se na moi oyo tala lelo libunga ndenge na kati ya mokili mpo na likolo ya puissance romain de l'Occident ndenge toyebi yango or Jésus Christ azali oin oyo moto moko te na mokili akoki ye Daniel mutu alobi yango yango soko tangi na Daniel 9:26 biloko wana ezali bandeko batangaka makomi pe bazali bayebi histoire makambo nazoloba en tout cas mutu akotia tembe azate il a fait plusieurs guerres religieuses il y a que kobimisa même loi o ezali d'où la rex c'est dans le rex biso soto zali etoyebi yango yango moni ye pe mutu ake ko changer mikolo po epa na bayuda bayebi kaka premier jour de la semaine, deuxième jour de la semaine, troisième jour de la semaine, quatrième jour de la semaine, cinquième jour de la semaine, sixième jour de la semaine. Totangi na mokanda ya jeunesse ayi mokolo nzambe ape maki parce que totangi yango pe na balobi septième jour c'est un jour sacré, c'est seulement pour les juifs, c'est-à-dire mokolo kaka ya nzambe moko. C'est lui qui a changé le nom des jours. Et pas na bayuda batanga premier jour de la semaine, deuxième jour de la semaine, troisième jour de la semaine et ainsi de suite. Mais il y a ekotia atie ekotia lundi ezali nzambe ya lune, ekotia mardi ezali nzambe ya mercure, ekotia mercredi nzambe ya mercure, ekotia jeudi ezali dieu de Jupiter, voilà, ekotia vendredi dieu de Vénus, ekotia samedi dieu de Saturne, voilà. Yango moni aye kozwa opportunité voilà ya kokende tango nzambe apesi bandeko na biso ba tunisien po baza ba africain no bengo bandeko na sens wana bien que ba possesa okesana bazo ko opportunité bakomaki na puissance ba coloniser mokili ndenge Égypte colonisaka voilà tango ba sali réunion bani ba préparatif na bango ali ko sasala ke baye po ba botola ville wana ya Carthage baye po ba botola yango voilà banda antiquité bango epa na bango déjà démocratie ekotaka déjà yango moni Jules César ye mutu azalaki général azalaki brave ye epa na bango na Rome eloko babengi yango démocratie ekotaka depuis kala depuis antiquité voilà yango moni azalaki un grand dictateur armée na ezalaki makasi il a aussi azalaki pe écrivain yazalaki marié na mwasi na ye Kakarnier bien que toko tatanga ngo meza penza n'importe c'était azalaki na mwasi mais ye moko Jules César abotate ye azalaki nommé à partir de la guerre de ba yeko tia ye na la 45 avant Jésus Christ ba yeko nommé empereur pour na nini po azwa ba titre ebele na kati ya bitumba Azou titre belé, alonga pe bitutumbe belé, a gagné plusieurs batailles dans le monde, voilà. Batailles dans le monde. Yango moni entre autres le roi de Gaulle, Otoyebi, Belgique, France, Espagne. Ces trois pays-là, ils ont dirigé dans maboko na ye. Bien que bazaki na force, ils ont dirigé dans maboko na ye pour que aboto la pe bango. Alors, Jules César, le général romain, azalaki plus mythique, voilà, dictateur, Jules César trouvait son plaisir dans le film théâtre, voilà, tout comme la sixième sous important et pas la biso. Il y a plaisir na et tant que roi et tant que empereur, na katia film
théâtre. Stade de Asala qui va nous compter 80 000 personnes. Ça dit, ceux qui vont ma batou, théâtre na français, mais na latin, ba bengi yango copidium. Yango moni batu bele ba ndo sa podium et utane na latin. Yango moni azali ko sepena ba plaisir, ta bazo ba captive, bazo na bango pour ba boma bango, il faut pas présenter ba éloge na ye, voilà ba ya ko saluer, ba représenter que non, Gilles biso yo etoke ko kufa, to ko mi se présenter et pas na yo, voilà. Bon, nakati ya captive wana présence ya au pépéré romain ezalaki il faut ba mona ye pour na ba éloge, mais éloge yango ezalaki na moment ko apesaki soki bokomi liboso na ye il faut binyo sobolo ba yango, il faut binyo sobolo ba yango aseki ko conseil na pour pesa ye honneur devant population yango moni ngape na sa littéraire te, mais abandai ko yebisa ba captive wana so ba boma yo ba ko ya na liboso ya Jules César. Ok, ça va. Ce qui va y na captif liboso na ye, apesa ki signe ya maloba o ko ikoloba po ye mutema na ye ba logi na ye e mo ni sama o koloba nini. Aweza César Muritas saluta. Na français elin koloba nini. C'est-à-dire salut César, nous qui nous sommes appelés à mourir, nous te saluons. Enfin, ozo kende kokufa il faut ya koyebisa ndengo wana. Ata boza sa bino so bokoleka ndengo wana. Ile koni de salema ki lisusu. Tango azui décision ya kokende pour na ko détruire Carthage, voilà. Atali ayebisi bato pour Afrique, tolinga tozo sous puissance mondiale. Mais ekotala na période wana lokola Égypte komaki puissant, elingaki conquérir d'abord Rome. Atali abino so na tiki babato ekosimba sute ya ekoloba abino delenda Carthago esta abi lelo nous allons aller pour partager Carthage. Azui ba prisonnier 100 000 prisonniers azui bango aina bango na Rome bazo boma bango na misu na ye bazo boma bango na misu na ye na kati ya stade banyama kanza bazo lia bango ba ours ba lion parce que zalaki azo bokola bango bazolesa bango baza na kati ya clôture stade munene na salaki yango moni tina lelo na mboka lokola Italie baza ko reconnaître Jules César monument na ye ata kenda mais baza ko respecter ye na makambo sala pour puissance ya botola ka yango alakisaka pene ya solo ke azali mo bondi yango moni aloba ke Carthage ekozala détruite pour na ndenge ya force na epe aresika ki yango. Yango moni César ye moko na mwasi afandaki na ye atikala ko bota te. Atikala ko bota te mais adoptaki mwana wana César abokolaki yo moko yebi soko bokoli mwana akoli na maboko na yo aza obligé a hériter biloko nyonso oyo za nango mais ko kamwa mukolo moko avant kufa na ye Brutus abimeli na bato bazo ya pop baboma e mwana ya bokolaki ezalaki vers la 100 après avoir ekobimela ye ayiko kamwa elongi ya mwana na ye elongi ya mwana we abokoto baka mwana na ye na kati ya groupe wana ekamwisi mbala moko abina yope mwana na ngai na yope lokolo za na kati ya makambo alobi yango na latin oui alobi yango na latin tout filmi et toi aussi mon fils na yo poza na kati ya makambo po moni muto so akomi na suka nzambe so akomi na suka ata ozaka no makasi te okoboma ye kaka moni mutu nyonso na mokili ndenge toza awa soki mission na yo ekomi na suka te okoki kokufa te mais soki mission ekomi na suka ata mutu oyo aza na ye makasi te aza na eloko te nzambe akoutilize ka po alongola yo baokamwa bi na makasi mpenza mutu oyo kutu pe asala ta sport mais akomi tina niveau asimbe na nzoto pe abuki pe abomi ye ekopesa bato nyonso émotion bato bakomona ke non peut-être makasi esi yo na nzoto non makasi esi yo na nzoto te soki otendre objectif ya mission na yo te zala sûr certain azoyebisa yo ata osali accident ata bato bazomona ke non ndenge eza wana okosilisa te nzambe soki alobi okokoma na 2030 oza obligé kokoma il faut tendre objectif ya mission
yango moni ye akufaki ndenge wana sa mwana pe makasi nyonso esilaki akesu kopesa lisusu akesu kopesa kombo lokola mois ya juillet voilà eza kombo na ye privé ati yango 31 jours ezali mois ya kombo na ye yango moni aye ko changer ba commandement ya Nzambe ebele liboso ya bato Nzambe ye aye ko changer pour liyoba Nzambe lobi il faut totia Nzambe na première position liboso Nzambe makambo nyonso na sima ya ko tia primo manduka liboso il faut tolia makambo nyonso eza na sima ya ko contredire makambo nyonso ya malamu oyo Nzambe atia kati ya bato aye ko zwa lisusu dimanche apesi yango sukombo apesi yango kokombo ya domingos ok dimanche et pas dans Nzambe ezali premier jour de la semaine c'est septième jour et pas na bayuda yango bandeko kati na kolo Nzambe aza malamu mingi alingi yo mingi na tongo ya lelo ata so kolinga osala suivi na ba verset ko tanga Matthieu 24:30 otangi ata na Daniel 9:26 voilà Nzambe alingi yo mingi yango alobeli yo po yeba vitesse ni tozana ngo lelo ba puissance wala nyonso ndenge si eleki ata lokola lelo moyena kolobela puissance ya oni lelo ezate po ezaki sujet te mais o ezaki koya ekokana o ezaka liboso te po eza lelo bazane ko sa mais ba wana basalaki ye moko azo diriger monde ye moko na puissance na ye na parole na ye pe na force na ye yango na komi na suka bande kwati na kolo en tout cas na pesi Nzambe lokumu pona nyonso asali ye mutu permetaki ke na banda na kimia pe na suka na kimia eloko na koloba bande kakati na kolo ndenge tant tozana ngo ezali tant oyo koyi kozala sous distraité soko yoki vérité quelque part kolinga te oyo ka vérité pa na mutu aza spécial peut-être oyebi na ngai te omona ngai te mais lokwa Nzambe apesi opportunité ke oyo ka ngai na temps oyo ezali po Nzambe alingi yo ozwa eloko ya sika na kati na bomoi na yo parce que motei nyonso ya malamu il faut ya eloko babengi yango bonne nouvelle voilà ya teke to continuer biloko balobaka to loba yango na télévision bien que naza omolinga lelo mais Nzambe asunga yo ke mbala sima pe to kutana po to loba susu ebelo etikali na émission oyo parce que Nzambe akosaka te yango moni na kumisi Nzambe pona présence voilà ya chaîne oyo lokwa Nzambe atindie ke ezala pona kosunga biso ba oyo ya ye voilà Nzambe azwa lokumu mutu oyo auti koloba na part ya Nzambe na poko na lelo kombo na ngai ezali frère Jonas et ya lembondela bouma ndenge na ebani mingi na ba mboka tokoli na balisala ngomba voilà yango oyo na kombo na ngai frère et ya lembondela Jonas bouma na eza évoluer mingi na lisala ngomba mais nazwi opportunité ya koloba na part ya Nzambe na kati no esika yango Nzambe asunga titre ya émission oyo yango naza kopesa bino po etika na mutu na bino Nzambe alingi alobela yo titre po etika na mutu na bino chaque fois émission banda koleka oyeba ke émission yango boyebi ya kobika na kanda ya Nzambe na tango ya suka émission titre nango yango wana oyo Nzambe alingi na lobela bino bozala attentif ya koyoka yango po eto avancer yango na kobondela pona kosukisa kolo Yesu Christ Nzambe oyo akosaka ba oyo ete na kumisio pozali Nzambe oyo lobi na kati na makomi na yo ba o nyonso batalelaka yo bazwaka échec ete na kati na bomoi na bango biso pe toye liboso na elongi na yo po toyebi ete tozali ba oyo yo upona pona tina na mosala na yo lobi na kati na makomi na yo yozali Nzambe oyo simbi na loboko no na nguya nani akoki kobotola yango yango na pesi yo merci pona liloba na yo esakolami na kimia yango na pesi yo merci pona bayoki nyonso kopesa bango kimia na kati na mutema eke oyo bakoyoka Nzambe basala ba interprétation particulière te mais ba vérifier ba écriture pour lobi ete na tango tozali il faut moto a vérifier ba écriture pe a sonder ba écriture pona kubika na ye moko na bonde na kombo na moto na mokilite na kombo na yo Yesu Christ yo zali Nzambe moko pe bomoi na seko kombo na yo ezwa lokumu merci Seigneur Jésus Christ amen.